baninga ya malamu. Nde okomona te Nzambe asalaka nde ndenge wana. Yango omoni na likambo toloba ya baninga, eza na makambo ebele, eza na makambo ebele. Yango nalingi koya awa na point, naza ko developper ba point na ba point mpo na developper ba style ya baninga oyo esengeli kotambola na bango na vie chrétienne oyo. Baninga na ngai oyo nazali kotambola na bango esengeli bazala engage na relation moko oyo ekomema biso mosika mpe ekowumela. Sikoyo tosala lokola etude ya conscience ya ba vie na biso. Touti koloba awa likambo ya famille. Tokotaki na nzela na ba famille. Tango toyei kotambola na bomoi, to se developper, tokomi bato, tokomi koya kokutana mingi na baninga. Baninga wana mingi bazali ndenge nini? Na mwa lisolo ezali ezali boye. Tango tozalaki na, ba, na mboka na biso na Congo kuna, tozalaki mingi koyebana te famille wana ezali famille ya Baluba. Famille oyo ezali famille ya Bakongo. Famille oyo eza famille ya Bangala. Famille oyo ezali famille ya Baswahili. Mais à cause ya temps tokokota tokolimbola mingi te, mais na ba famille wana okoyeba ke biso lokola tozalaki Bangala, bayo basali kokende kuna te, famille wana baza bandoki, famille wana bazali boye. Mais toye komona te na kati ya ba famille ndenge nabotami na famille. Mama Brigitte abotami na famille, mama abotami na famille, biso nyonso tobotami na famille. Sikoyo ba famille na biso mingi en réalité toyebaki Nzambe te. Tolinga tolinga te, tozalaki ba famille mingi oyo esprit de religion ezalaki kati na biso. Neti biso Bangala, ba famille na biso mingi ba mibali balingaka komela masanga mingi, makambo mosusu balobi kende epa mama, soki epa papa na biso boye abali makambo wana, kende epa mama na yo kuna. Koyeba na ngai te, ko déranger nga te, aboti na mokili. Sikoyo tobima ba semence. Na ba semence wana eloko nini eye kosala? Babotaki biso, ba parents na biso mingi bautaki na ba mboka. Na ba tradition ezalaki makasi, na coutume ezalaki makasi, ba s'émigrer baye na Congo. Tango baye na Congo, bango bauti na ba environnement mosusu, baye pe na environnement mosusu. Baye kobota lelo biso bana. Biso bana tozui grace toloba ya ko se migrer na poto. Tango toye na poto, le fait que toyebaki Nzambe te. Question na ngai ezali nini? Est-ce que baninga tozo tambola na bango toyebi bango malamu? Mingi ba semence wana ya ba kindoki, ya kofinga, ya kotonga, ya kolobaka toujours mabe. Tofungola miso na biso na makambo oyo totondi na baeglise lelo awa ebele, totondi na baeglise ebele. Sikoyo yo soki lelo oye olobi nazwi baninga, ah, ye asi ayambaki Yesu, lokola ayambi Yesu, oyebi ndenge nini ayambaki Yesu? Est-ce que moto wana azali délivre? Non. Moto wana est-ce que azali na histoire ya koyebisa yo ndenge ayamba Yesu? Mais boye kosangana esika moko, bovandi esika moko, yo olobi obi te, ngai lelo nafungola motema na ngai mpo ete nalobela moninga na ngai wana makambo oyo ezali kati na motema na ngai. Est-ce que moninga na yo wana ye kaka moto akokende kozwa makambo na yo, abandi kopanza yango epai ya bato, abandi kodiscredite yo, abandi kolobela yo makambo mabe? Ali moninga ezali ntango yo ofandi na ye, alobeli yo maloba na sukali, mais ntango yo kopesa mokongo, azwi nani yango na mokili azangi defo te. Moto nyonso na mokili, ezala ngai, ezala mama, ezala biso nyonso nde tofandi ya, toza na badefo na biso, toza na bapoint na biso ya malamu, toza mpe na bapoint na biso ya mabe.